Ya solo topesi binombo te na kombo ya Yesu Masia ba o nostu balanda 4 émission parole prophétique partout dans le monde. Que le Dieu vous bénisse abondamment et na banda ko pe na bipai nyonso bozwami wana boyambi biso na match tard ya lelo samedi et toujours souhaiter bino ba bon week-end pe na ba bon anniversaire pour na ba onosto ba souhaite bazo célébrer ba anniversaire mon kwa lelo et nzambe apambola bino surtout pe ba o bazo célébrer ba mariage na bango lelo toujours souhaiter bino ba bon mariage pe libala bosembo na ba bipsika nyonso ba mabala ezo salama na ba église pe na ba famille vraiment mabala na bino nzambe apambola bino. C'est pourquoi toujours ki mambango na kati ya émission oyo et tous allons parler sur la réalité des rêves. La réalité des rêves, ça fait mon corps. Ya makambo yo epousse biso bengi biso le toloba na kati ya émission. Vraiment toko développango makasi mingi vraiment bo pesa biso temps pour te parler sur la réalité des rêves. Oui, la réalité à rêve. Tous la première réalité à rêve, tous na pensée. De la maison qui muta kanisi mingi na journée et li kambwana kanisi ekokipe ko affecté pe mémoire na epo ame azwango pe na kati ya rêve to ndoto. Et na kati ya vino physique, il faut ko sala keba vraiment na ba makanisi. Parce que ceux qui peuvent makanisi eleki mingi yango okomona tant tozali ba maladi monsieur comme ko botama na kati ya bato ezali par les pensées ne affecté peut provoquer estomac. Alors na kati ya rêve nde tozomona sikoyo pensée tozana des pensées tozana pensée négative tozana pensée positive. Na kati ya pensée négative nde esika mutu akanisaka e contraire et tant mutu akokanisa e contraire makanisi wana ebanda kobunda contre ye et ekomona ke ebanda zongisile retour ekomi koprovoke même obela maladie obingi thrombose po te ebundisa okoma paralysé yango ozomona bato ebele bazaki bien mais base retrouver bakomi paralysé poani makanisi na ye ebandaki kosuka na motema abandaki kobimisa makanisi te. Alors elingi kolakisa boye etango mutu akanisi mingi il faut oluka vaguier makanisi wana elongwa parce que tango kolala ozwa révélation otobengi rêve. On va comprendre na deuxième point na maloba autosolobela ses rêves. On comprendre rêve eza moko to bengi vision eyaka epa ya nani makomi lobi nzamba pesaka vision na moto aza na vision makomi lobi bien que nzamba pesaka vision na moto aza na vision. C'est-à-dire quoi? Mutu nyonso tout aza visionnaire. C'est-à-dire il faut mutu moko azwa vision. Autant mutu aza na vision azala déjà na vision. Et tango mutu aza na vision et bongo nzambe a connecter vision. Vision ezotambola na capacité na réalité humaine to réalité spirituelle nde tobengaka ngo vision. Vision ezali moko ya vie future eza vie future babengi yango vie future mais pon na kota na future il faut na banda lelo mutu aza na posa akota na vie future il faut abanda lelo. C'est-à-dire quoi? Ozomona makambo minene ya future mais ozosala eloko te. Oza na vision mais ozoko kosala ba inforte. Oza na vision mais ozoko ko sala eloko esengelo sala te. Yango somona il y a beaucoup les gens aza na vision mais ako kota na vision te, mais aza na vision mais ako sala la vision te. To bandeli vision za bandoto ndoto yolotaka ndoto balotela yo ndoto oyo moko so lota. C'est-à-dire osolota osomona mais ezangi nini ezanga ba effort humain pour te oyeba ko réaliser vision na yo. Tozonga na moment physique soki tozolobela physique tomona biloko tozosalela monde ya bomoto e uti na kati ba rêve ya bato. Par exemple micro na simbi e uti na vision ya mutu
Par exemple, bilamba tolataka euti na vision ya mutu. Nzamba pesi mutu vision et mutu wana atiki yango na vision te mais a réaliser vision na e. Elingi kolakisa ke nyonso so mona na kati ya rêve na yo, il faut okotisa ngo na monde ya réalité. Bien-aimé, Bible lobi nanga na monde ya réalité tozo bika pe ba makambo mususu na kati ya réalité. O comprendre que ça na batu so alotaka ndoto metanga la mukaka ndoto abosani. Eza na batu so aloti ndoto metanga sala mukaka donc a comprendre so de ndoto aloti eke wapi. On comprendre que mutu wana azobunda contre bavi, azobunda contre vision, pe azobunda contre avenir, pe contre futur. On comprendre que osana mission ya makasi à partir ya ba vision ozozwa, à partir ya ba rêve ozomona, à partir ya makambo ozolota. Makambo ozolota yango ekolakisa ke yo kozala grand homme, to grande femme. Maman ko néglige bandoto te, frère ko néglige ndoto te, ndoto simbi lobi na yo to lobi ya lobi na yo. Oyo zalelo oyebi mais oyo zala lobi oyebi nanu te, mais oko comprendre ngo soko bandi ko simba moko ya bandoto na yo. Oyo zo sala lelo peut-être ezali moko ya nzela oyo zo ko permettre que po okota na destinée mais simba bandoto na yo. Et ce qui te sont bien makambo bandoto boko tunanga makambo belé mais nazoki mambangu na on comprendre Joseph Anchi akoma mokonzi abandeki kolota ngo deja na kati ya bandoto. Alote bandoto mbala mibale. Ndoto liboso o Joseph alotaki ndoto mamaboke 11 ezo gumba maliboso na ye. Bamaboke 11. Bien aimé, tombe le chiffre 11 ezo signifié. Et la kisi ndoto nyonso mutu akolota na monde ya spirituel eza na signification nango. Esengeli oluka mutu aza na domaine ya bandoto explique yo ndoto wana. Ya ndoto nyonso basplikaka ngo pamba te. Eza na batu baza na do ya ko explique ndoto, eza pe na batu baza na do ya ko explique ndoto te. Pourquoi mutu nyonso aza na capacité te ya kozala ministre? Mutu nyonso tout aza na capacité ya kozala gouverneur, mais eza na bato nzamba bongisa déjà, il faut azala kaka gouverneur, il faut azala ministre, il faut azala député, il faut azala papa, il faut azala maman, etc. Mais na ta otozali et mutu nyonso komi kolukaka yeba comme un visionnaire. Mon frère, soki nzamba pesa yo vision te, oko forcer vie, oko sala bakamba makasi, oko perdre temps parce que oza na kati ya vision te. Il faut oza la visionnaire pour nzamba connecter aux visions. Et troisième point, pour tokende mbangu na tozomona deuxième ndoto ya Joseph. Joseph aloti ndoto ba étoile, alota susu 11 étoiles na sanza na moi et pesi lokola 12. Bien-aimé, ezala qui signifie. Bien-aimé, eloko nyonso zolota na ndoto, otozomona na monde spirituel ya physiquement eza signifie. Makambu nyonso yo komona na ndoto na yo, c'est-à-dire ezali signifié. Première signification ya rêve, babi rêve c'est une vision de Dieu. De mes rêves eza vision oyo uti na mutu te me euti na nzambe. Nani apesaka ndoto? Oyo apesaka ndoto eza nzambe. Nzamba aza nani? Nzamba aza esprit. D'origine ya nzambe eza nini? Babi d'origine ya nzambe eza kaka esprit. Parce que le Dieu de la d'origine c'est l'esprit. Oh, les esprits qui connaissent les esprits. Donc esprit eyebi esprit. Jamais nzoto eyebi esprit, mais esprit eyebi esprit.
On comprend la kata bandoto, il y a les esprits où ils ont combattre bandoto. Il y a l'esprit où ils combattent la vision. Il y a l'esprit où ils détruisent la vision. On comprendre, na kati ya Joseph, il y a la vision de Dieu, il y a la promesse de Dieu, il y a la prophétie de Dieu. C'est-à-dire, na kati ya vision, tout le monde a la promesse de Dieu, tout le monde a prophétie, puis tout le monde a bilaka oyonkolo apesi kati na mutu na nzela ya rêve, to songe. Ndoto eyaka tanini, ndoto kitoko eyaka na katikati ya butu te, ndoto kitoko eyaka à partir de 3h à 4h. Bandoto eza banda 0h ti 3h eza bandoto eza bitumba ya bandoto. Yango moni lorsque ke mutala li 0h ti 3h au moins alti bandoto mabe mais songa komi na 4h 5h au moins bandoto kitoko eye. Pendant 0h à jusqu'à 3h, il faut monter dans la 4 à l'Osambo. Et na 4 à l'Osambo, on a la capacité, il y a qu'on capter, il y a qu'on capter. Et na 4 monde à prière, tout le monde a capté satellite spirituel, ou est capté. Donc tout ça pour ça qu'on capte message, information, tout ça la transformer. Alors, diable a kolingate yo olzo ndoto kitoko po ali kisoko ndoto kitoko oko se réaliser ndoto wana akoluka abundisa ndoto wana po ndoto wana emonisa mate eza pena batu msupe alota ndoto kitoko metango koma na 6h 7h 8h ndoto bungi akomoluka ndoto na lota kinu kutu na lota kinu kutu sa aoye bate. Dans le Bible, un prophète, il faut abandonner pour interpréter bandoto. Ce qui prophète a aimé pour interpréter ndoto te asa prophétité. Parce que ministère, vision et vandi na kata bandoto, bandoki bayebi makambo na zoloba. Même ceux qui mouti ba pesie kindoki e kofunda mana partia bandoto na ye. Même ceux qui m'a laissé moi na kindoki et kofunda à partir bandoto na ye. Même ceux qui m'a kambu na yo ozana moi si abutu to mi bale abutu et koyeba na à partir bandoto na yo. Ma sœur na kangyo ndoki te na kangyo pe femme de nuit mais olota kanini ezana batu mso ala kana butu azolota ndoto azosangana na moi sitona mobile. Mais la vie normale, à comment on a un monde normal. Mais nous sommes dans un monde mystérieux. On s'est déjà connecté à quelqu'un, la personne qui m'a déjà à salle la carotte, on mi salle la cassa, on mi yeba. Dès que on a kindoki wengi inconscient. Maman kindoki est inconscient et ça la kindoki moko donc il y a conscience. Donc, il m'a inconscient, azalaka ndoki, mais asa inconscient. Azalaka déjà moutou amabe, mais azalaka inconscient. Inconscient, et ni qu'on l'examine, qui est dit, amiye bide, mais azali. Oh. Et ça n'a pas tout moussou, son monier vrai John, mais à sorcier, sorcière. Dernier qu'on découvre sorcier, on découvre à partir de notre naïe, on y va l'autre la et tout bien moko pas zolota. Par exemple, moutala la kanabutu, azolota notre azo sokola, nakate sika moko ni. Boski se pona terme, batu bozolandanga. Alors mutoyo soki ayebite pe soki akeli boso basala nzambe o bayebite bakoki ko benga yendo kipamba menso kande manki ya kolota bandoto ya ni eza moko ya vie ya manki ya sanctification tozonga na katamano bana nzambe o comprendre que Adam na Eve babotanga
bazalaki mutakala, bazalaki na bilamba te, bazalaki kozala mutakala, bazalaki kozala mitakala. Et le jour oyo baliembuma ya oyo ezaki arbre de vie et de mal, et le jour wango nde ba découvrir que tozalaka mitakala. Bazalaka déjà mitakala, mais mukolo o baliembuma wana ba se retrouver déjà que tozalaka mitakala. Mukolo oyo nzambe ekoluka bango po atuna bango ayika bango nzambe yoka réponse ya Adam abi Seigneur tozani liboso na yo. Nzambe atuni Adam nana yebi soki oza mutakala. Tanga botanga Genèse chapitre 2 verset 2 atina se o comprendre que mukolwango Adam yebaki te ke bazalaka mutakala, Eve pa yebaki te bazalaka mutakala, mais mukolo ba liembuma nde ba ko découvrir ke bazalaka mitakala. Bongo Adam asobisa nzambe na za mutakala. Donc mutakala ezo signifier manque ya vie de prière, manque ya vie ya sanctification, manque ya volonté parfaite ya nzambe. Et soki mutu akomi ni, c'est-à-dire akomi libanda ya nzambe, pe mutu akomi mosika ya nzambe, nde mutu akomi ni. Peta tozolanda biso, makambo eza pona yo papa, pona yo mama, ozolanda biso, epesa yo mayele, epesa courage ya kolanda nzambe. Et gloire à Dieu, bandeko nyonso oyo bazwa cour oyo, et pona o comprendre vision olotaka nini na kati ya ndoto tozomona mystère oyo tobengi monde mystérieux. Monde mystérieux eza monde moko bizarre. Na kati ya monde mystérieux tozomona mystique, monde mystique, donc mystique. Yaya nzambe aza mystique, diable pe aza mystique. Na bien, nzamba aza mystique, diable pe aza mystique. C'est de moi na nzambe nyonso mokili, il faut ozala déterminer na via lo sambo, na via maloba na nzambe, otikala na via lo sambo parce que oyo bako comprendre bandoto na yo. Mama olotaka nini, frère olotaka nini, elenge mobali to elenge mwasi olotaka nini. Deuxième vision, il y a Joseph alota ba étoile, mais mukolango tangwa beti l'histoire ya ndoto na ye elukila ye problème. Et la kisining, il faut être beaucoup d'attention pour na koloba ndoto. Ndoto ba beta kango n'importe qui te. Ndoto babetela kango mutu nyonso te. Ndoto babetela kango mutu aza na do ya kointerpréter ndoto. Tous les pasteurs bazui grâce ya kointerpréter ndoto te. Apôtre kobengama apôtre, prophète kobengama prophète, mais comme sous azui da grâce ya kointerpréter ndoto te. Parce que na kati ya ndoto zomoni mystère. Tozana mystère, mystère ya ba rêve. Yoko kansango ndoto meza ndoto za pensée. Yoko kansango pensée mais comme ça ndoto. Il faut être beaucoup d'attention. Engi kola kisabo. Tango loti ndoto na butu na tongo banda kosala examen de conscience. Na bandeli po yokanga. Tango loti ndoto na butu na tongo to na pokwa. Tango la muki banda kosala examen de conscience. O kalikile ndoto ango eye pona nini. O loti ango pona nini. Est-ce que o kanisa ki to o bandaki ko kanisa. Oh, wana so ko comprendre que langage nzambe eza nini na kata ndoto loti to langage nzambe eza nini pona likambo yo moni. Soki oloti, il faut aussi avoir beaucoup d'attention. On soit un temps, il y a comme ça l'examen de conscience. Ça dit quoi? Tous na inconscient na conscience. C'est-à-dire conscience nous fait rappeler que likambo na loti ana kanisa kiango. Ate likambo na loti c'est que ça boé. Oto ça la conscience. Examen de conscience. Dès pour comprendre notre nayo, il faut okota na katia
35 minutes de prière. 35 minutes de prière, donc 1h30 minutes de prière pour comprendre mystère ya ndoto oloti donc likambo yomoni. Nde wana okozwa message to rappel ya likambo oloti to omoni. Oyoki te Bible soloba, Dieu parle tantôt d'une l'autre, tantôt d'une manière. Nzamba zana balolenge alobelaka batu na ye. Nzamba alobelaka biso peut-être na bandoto, na parole à connaissance, na maloba na ye, pe na nzela basali na ye. C'est-à-dire quoi? Soko comprendre kaka te, oluki basali ya Nzambe, n'importe qui bosala Nzambe te. C'est-à-dire eza basali ya Nzambe msusu, pona crise, pona nzala mikomi sa mosala Nzambe te. Oluki mosala Nzambe oyo eza na talent likabo ya ndoto. Lokola biso ba Serge Boye soko yelinga ndoto na obeta ngo na ndenge moko o comprendre te na mikumisite Nzamba pambola bino. Sadi ndoto nyonso mutu azolota ezala balotela yo ezala yo moko lota oluka osala examen de conscience mususu azala ndoki te azane ndoki te me balotela na position mabe peut-être pe oza wana esi balotela yo mabe balota yo fort yo mutu balotela mabe yebaka ngo vino eza na danger ovance te oh progresser parce que pourquoi balota ko déjà mabe bon temps balota ko mabe nani osunga yo nani osalisa yo nani opesa yo parce que yo déjà balota ko mabe nani akolinga apesa mutu alota ndoto mabe apesa embongo moi apesa ezate parce que alota ki yo déjà mabe ozano ndokite me balota ko kaka mabe kaka keba makasi na bandoto keba makasi na ndoto na yo moko keba makasi na bandoto baolotelaka to bakolotelaka bino tozonga mwa moke nsima po tokende liboso mpo na ere okomprendre na ntango akala Nzambe abandaki kosola bato na bandoto. Abraham akutani na Nzambe na ndoto, Isaac akutani na Nzambe na ndoto, Jacob akutani na Nzambe na ndoto. Tadi makambo nyonso ebandi na ndoto. Kobonga ya via mutu, kobeba ya via mutu, ezakaka na kati ya ndoto. Et voilà, Bible lobi, Nzambe ani apesi ndoto, epa ya mwasa Pilate. Tango bazo luka baboma Yesu, ezaki guerre entre ba Romain na ba Juif na ba Judaïsme. Bazaki ko luka baboma Yesu. Ba Juif bazolo bakete non, faut pas crucifier. Ba Romain babi non, likambo etali bisote et comment qui guerre. Bien-aimé, landanga pona linga sukisa. Et Bible lobi na butu mwasi ya Pilate alala na butu alota likambo pona Yesu. Bien-aimé, Bible lobi nanga bien. Mwasi ya Pilate alali na butu azolota likambo pona Yesu. Na tongo tanga lamuki abengi mobali na ye Pilate abi na loti mabe pona likambo mwana mobali wana ya Bayuda. Kokota makambo wana te nde yango moni Pilate abangaki asu atuni bango eske bolobi nini ngai makambo etali ngata sokoli maboko. Oyebi pourquoi Pilate sokolaki maboko? Ezala qui signifie parce que aboya ki akota na modindo ya makambo mwasi ayebiseke na ndoto ya makamsu kokota ngote oloti me luka oyeba eza puna nini bato nsu bakoluka bakoti so na likambo eza yango te yango moni ozokwela babere parce que okotaki makambo esengaki kokota te kombe kozela yo obibi Pilate sokoli maboko agangi makasi ana muto bolingi nini poni aboya ki problème
olinga te okolotaka kaka ndoto. Osambela kate okolotaka kaka ndoto. Etango kolota ndoto luka oyeba ndoto na yo eye na tina nini. Vraiment Nzambe apambola biso maloba oyo esunga bino kino mokolo so akozonga soki pe akozonga te molimo santo asunga bino po beba ko bénéficier makambo kitoko liboso ya Nzambe. Tika Nzamba lola, Nzamba bantoma, Nzamba milimo basakoli amona bino. To sambeli pona bandoto, yo mutolotaka bandoto, banda ko sambela pona bandoto na yo, na yebi bandoto na ote, yo mo muto yebi ndoto na yo, na yebi makambo mona kite na butu, na yebi na yo, na yebi te makambo olotaki na butu, Nzambe ayebi makambo yo lotaki. Banda ko senga Nzambe asunga yo na makambo olotaki, to obalotelaki yo, to bondela au nom de Jésus. L'Éternel Dieu te kosambela na pokwa oyo lisusu pona ba rêve koloma komelobi. Dieu parle tantôt de l'autre, tantôt de manière. Zambo alobela kibiso na bandoto aza capable ya enseigner biso. Zamba Israël yondoza premier enseignateur waza pa enseigner kabatu malam. Zambe na pameli nyonso mabe we monisa makana bandoto na vision. Alléluia. Mon Dieu, mon roi, la Bible parle, Dieu parle tantôt de l'autre. Zambe nandengo lobeli biso na après-midi oyo Zambe tondimi maloba oyo e bakisi biso implique connaissance afin que de ba kolanda yo poto comprendre posa na yo pona biso. Zambe posa munguna ezato komate na destinée, posa munguna ezato bénéficier te bolamu na yo pona biso kasi Nzambe bolamu oza Nzambe obumbela kabiso bitumba eza invisible. Zambe na monde invisible babongisi déjà mabe pona biso na monde invisible babongisi déjà problème na monde invisible babongisi déjà guerre mengana yebi yoza plus que guerrier pona kolongisa ba oyo nyonso tu batikali na sama kolona yo. L'Éternel Dieu Zamba Israël na bebisi nyonso mabe ezala ya butu na moi na détruit nyonso ezo confesser kombo na yo te pona ndeko nyonso azotalanga pena ndeko nyonso akote kilo sambo na après-midi oyo tika Nzambe olongisa biso ndengo longisaki Joseph ndengo longisaki Jacob. Nzambe wana Jacob aloteki bandoto ya ba escalier. Nzambe yonde elakisaki ke yo zali Nzambe motomboli yondo kotombola yondo ko façonner yondo ko bikisa tika kombo na yo enetolama na likolo pe na se pe na samabele to pesi yo lokumu. Zamba Bible Zamba milimo yawe tika milimo nyonso ese milie na sama kolona yo talatina tozo kumisa yo le roi le seigneur le prince du paix le rocher des âges na kombo na Yesu nde to sambeli bongo koloba bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Vraiment botika la malamu Nzamba pambola bino tomona nisusu lobi na mokango na nkolo Yesu na kilt na biso ya tongo deme kilt zo banda lobi 9h30 à 11h30. Vraiment Nzamba pambola bino topesani bambote bipai tozwami tomonani lobi na mokango na nkolo Yesu Masiya botika la malamu bopambolama Nzamba pambola bino.